Atandele,
Signati
Toda la moto se irma, bon. Mende to kutana kaka lokola. Ah, moto! Kibout! Ah, kibout! Derrière jour quoi, les bandes sur le noir pour un aïs jour sur on a jour. Vous avez vu non quoi? Bati mara bino matro. Tono vanga la dochi mo. Tono vanga la dochi ka poyo ka kwa. Bati mara bino matro. Bati mara bino matro. Djibouti! Colomboka. C'est matala marca caro yo ke yaki. Ah, mkubwa. Ah, Djibouti. Ça va? Nakopesa mbote kwa, nakopesa mbote na batutu bayebi ngai. Lelo eli mokolo evenema kwa. Eza soko mutu auti poto. Mutu auti zaira ye poto to alesengo. Po paso zonga mpona ngai ya derrière jour. Mpona ngai eza derrière jour kwa ya derrière jour tokutana José. Na deuxième état quoi donc vertique. Takei tokutana suti. Napesi ba mère tout mbote kota to. Bato bayebi nga kwa. Nalanga bien. Nakopesa mwa message ya bien boyoka. Kola suka tokutana yango yo tuka omeke sengo tanga yaki tanga panzo ngesengo. La deuxième état donc histoire de signe.
opesa merci Lumbota trop bavie Kelly batobelaka mbote quoi Forest tout ça sa famille bato bakoto oyo donc message opesama quoi bato badéclare malili ya grand mot pepeso opesa malili talaka bayaki so poto mystique na bayaki baotalaka bomona nde bato bazotoka me tozotitela malili ya napesi mbote na bapolin napesi mbote na bajuvéral nyonso napesi mbote na bamasa tu quoi napesi mbote na baleki oyo bayebi nga baye oyo bayebi ngai nakopesa madame suku mbote ya tro na oyo bayebi ngai mpe te nazopesa mbote quoi nazokende avec grepo tokutanaka na esengo kokabulaka toujours mawa mawa tokutana su mokolo nini ntayebi te ozo comprendre soki akopesa su tour na poto ye kaka soki biso tokozonga ye kaka donc eza esengo ya tro do mpona ngai eza sikoyo tobake natikala 2 heures itakali tokutana José donc biso nakobeta eza te mais eza kola ambassadeur arepresente na biso bana poto quoi na biso tozali awa arepresente eza José aza nde oyo babengaka ngola ambassadeur makasi na biso topesi mpe na ye moto akoinforme biso famille so eza ndenge nini ye moto akoconduire biso na belere mosusu oyo moko ozala soko mpe ndenge nini Sophie malgré tout litutu mezali bokutani sikoyo bon na likambo kobeta te mais soko litutu no kaka mawato bagrand mbote obokoluka mbongo na félicitation ya trop mais faut respect ezalaka na basemeki bazwi balettre bacouvrir ba 10 fois 15 fois seke esengwa te mais lokola bakoba balobake non nganda mpe eza nango te kwa donc esengwa trop toza na bavie na biso awa oyo mokubwa mpenza okake non avec beaucoup de respect toza na vie na biso awa donc ye nde aosunga biso nde akamba biso na baconseil quoi Kadil, dans la Valéplan, dans la Baselio, dans la Baserma, voilà, on peut tout quoi. Bon, on va la donner. C'est pas la donner, ça n'a pas bien dit. C'est le plan. Si on va monter trop, on n'a rien à l'oba. On va faire un petit météo, bon, on va monter trop. Moi, la masse en Nzambe, tu peux se Nzambe, on va battre la vie, on va battre la vie sur la dawa. On a quatre de mon Luka. Surtout Koki, bon, tout le monde en a côté, on a un jour, un bonjour. On va monter trop, on a milieu, Vapu, météo, côté, on a monter trop. Na banzelo puis bainga bamasa banzela kaka moto obala te na biso ye conseil na chala lia doye ko pesa ke conseil via bala de banzela tu vai vile chat la côté là c'est pas si mo mimbo te mo berera atangi banzela bamasa ye chat na ba ya bossa na abosa ye oh la bossa ni était la bossa ni était ye bena donc ya il sait qu'il est déjà maboko oya ko beaucoup de rien mutake na mwa yewana akia kopesa mezari ba grand bisou ba pesa ya mo grand bote quoi mutona moto serma quoi kibuti toka ko moto serma hiyo moto na katikati na kupresenter bino sikoyo bapangi tofanya wana bambo yo podestar na poser on a présenté par relation donc alors hier frère José so kweya aza mutu na yo comme ça beaucoup poser ba reste wana yemo mutako baxi donc toza na mingi te tant que le bateau ezala raté mais frère yemo le bateau podestar mystique mais cette fois-ci na yebi que frère a opposé tout na si to kozela ba courrier donc to yebi que yo souci alors courage on a continué na mo so ko to na gauche ya pangi na yo ya pangi abandalo bakutu ni kibuti na lakini tanga na benga José nani kutana bakutu na osa na ngakuta gombo bon ça va pas de ça on comprendre na gauche na yeza yemoko kati yende asimbi mamu na ngambo kuna ya bomboka ngopo yebite meyoka kaka na fablinge bon toza na droite na vie na et bien pika donc il doit y na biso na kati kuna toza na pelo kontango zoka pelo zo peso mo souffle mais c'est lui ayemo kutu bozo pona na ati donc c'est le moins 13 ans te 13 ou bien 6 moi ngiri bon à quoi ça les gars quand tu es allé donc ton excès kaka ton excès
Koto toza yo d'ailleurs. Ça le va qui n'écoute. Koto kuta ayebi te. Écoute donc il est blanc, c'est pas yebi ngati. Donc molonga ni ya dolo file. Topesi kuna bosa ni belle sœur ye fazwa te. Alino kelo. Mais bon topesi bambote na pesi bambote na bango belle sœur ado. Un poulet jo malgré toi changer pour moi. Mbote ya na poulet jo. Courage. Bon, tu ngana komelie te mais. Ala te waso kokoma. Podestar, justement, Podestar. Podestar, il y a des gens comment yo moko comprendre bon na quartier. Tu viens d'entendre le mana. Donc changer plan. Quand la radio Vous savez comment on va miniter tout le déjà. Bakinoise, bambota trop, biso bana poto, tutindi no bambote. Zeli kango kamwa te, boye baga ningo yebeli aho. Mutu sema bayi bate. Tu gaza bino no ninga vrai quoi, ninga kolote. pas Podestar, poser à quoi quand on se fait la nouvelle. Ah, ne pas Opération tempête de fer, Saddam Hussein, l'homme fort, à Paris, à Chambre-Photo, c'est comme un leader, mais c'est bon. Maintenant, quel est le cas où on va te tu vas nous le mettre à gauche après de éliminer ma lobe bandit. Bon, après tout, tout ça, la bande, ça va pour ça, nous va plaisir. Vous avez dernier jour, fait pour l'année quoi. Pour l'année, déjà dernier jour, nous avons José. Pour le moussou, c'était 3 jours, donc j'ai mon 4, j'ai mon 3, donc j'ai combien de écarts quoi. Dans des années, dans la Chine. Donc, la baraque, non? Tu as marqué la poutre de la compagnie à Syrie, pour bon réseau de Corée. Donc, ça, c'est que tu as caméra pour bon monde.
ndenge tozana José mpo na ngai eza sikoyo quelques heures derrière mokolo tokutana yango oyo soit tokutana na Kinshasa soit mokolo akufuta so tika ye kotokutana biso tokokroise na tika so na ba des heures so kokomi quoi donc sali grand voyage na tokutani il aura fallu la mabale batebele baba yepi babengaki ba Steve babengaki faut ba yalobi na pokwa afeli na buto yaki l'autre dimanche les so ba komi quoi vous le gars so za mkoloni ba téléphone faut ba ya ba été pour car ninga za kona epiti mongulu. Donc il fallait que le chauffeur aille à bas, on va le chauffeur à poto, à bien que ça va coucher, mais si le chauffeur aille karaté. La téléphone il faut pas région de l'histoire aller dans ton mais comme tu vas prendre une va karaté. Souvent il y a ce malangai, on s'appelle pas na marque là, on beaucoup monde. Mais pour la biso tu tu siko yo. Donc pour la ngai siko ya siko to ba ke des heures na tika na yango na profiter ya tout ba yebinga ba yebinga été quoi. Donc on n'a pas ya caro. En tout cas merci à mingi na ndenge to sali ngapo na ngandre siko okoli singo na mwa azuma kasi. Ndenge joyebwe. Azuma kasi azongi Kinshasa. Donc nzamba kumbisama ndenge azwi makasi ya kozonga Kinshasa azonga Kinshasa azongi mvwa mate azongi pete pauvreté mais azongi kaka parce que azonga oyo ya mboka na biso te toyengeli koluka ozo comprendre soki po koluka mpe sikomaka na suka donc moniki no na kokisu te fo kozonga mboka azoya kozonga mboka boya teke botuma te botia ye loko à l'aise ala calme la vie donc mbote na José malgré tout nakomelaka te na regretaka trop oza victime ya bamisusu okomela lettre okomeli mukanda boye José na bajesu akasabu kuna zebelea Jésus a kasabu yana dit de porter la funa presa bien okomela musu lettre moni à répondre roté donc na préfère même so na komeli likambo ya bien donc le groupe chose qui na komina ngalo roté message na kopesa ka que non en tout cas merci à mingi na moi patience zaki nango merci à mingi na ndenge to yebani to tikali kaka bandeko soko na likambo na ngai okoma ngaso na sana ngonde na pana okoma na ngai donc so pe zo na ngo okomela ngai okomeli ngai quoi donc na bano merci à trop kolobateka na boso ne prononce ba courir à trop donc boye bote poto na koloba te na muluba na nena za na komita lettre mon côté yeyo muta koloba expressement akia ko ndenge poto ezaleli poso na komino mukana c'est pas la peine akokenda kisasa na ko que non poto ezabo ko expliquer yo ya karo bon promesate oza mwasi na yo bien que bonu buza olela liputa bani manini mais ndenge to bakele ki azo ya Kinshasa na donc possibilité mon nité que nazo eloko na pesa mais un jour tôt ou tard quoi donc ekoya kaka donc to tikali bande ko nazali ki ate ko ka libera bobo sana penga so bobo sana penga pela na kolela na poto pour que bokomela ngai te quoi madame Sou na pesa mota trop donc il na ko répéter 10 fois 15 fois quoi donc je nga kei na obenga José pour na benga José pour na message obenga José na benga frère José pour ko sambela pela na poto donc mambu pamba bobo ya ke na bar so ko pendenge nini so ko zongi ibaka ke no adekoni nae ah na poto amela masanga te amela cigarette te donc o mambu so ko pendenge te frère ko ka frère José donc ngane ko benga ka José pour la message obenga José donc aza frère ne bomoni awa bozo ena ninga ki frère nga okende kuna buzoba soko continue buzoba na ye nga opesa nga rapport tala ba frère c'est ba frère musuba ali ande to ba kino frère de kone mais na poto pena atika ko mena masanga akomo ko sambela ala nanzela ya nzambe donc na ko belo ko ninga ko lobeza te ko na opesa ninga conseil bozo na mboka na tout ça ko ba esclave na poto soko saite molia ezate musubi bazali ko ko liate na poto ngo ba ezate o to tinda ka pubo bunga pubo zo ambo mo likuta bo se sauver na ngo so négliger yazo kende kuna aibi o ya tine kitsa so sala te e banite minu boza kuna bino boko bongsa wa message en général quoi ba vie ba leki boye ba ke poto ngezana ezamboka to mone bende akar kuna bakali saka tro ba yibaka ala poto ba yibaka carte ni bubula na mali na bino elamba ka pambo kusoma elamba za share na poto so apeso yamba faut batela ngo ngona conseil général zo pesa quoi pour ba faire na poto na zonga kati non o yaza ko la ambassadeur akia amona ni kuna pour akoki azonga donc biso to ko vana na poto yamboka na sote muteli buso zongi ye embale tripe ko sema be ko yana na yebi do ngunge koki tika azonga banda kala ba kozonga azonga katele le plan tango koki ba koki ko to ba azumba mo te na poto pona ali na arte ni ngasa nzamba pamboli ya lumino ke non pour nzamba pas l'exaganzela ke non awa na to ba na poto za place na hotel dès les premiers jours je commence à poto o za gamolo basiko yo po c'est pas la peine na bana vile na bana ko siko premier jour comment poto c'est plaire na poto te mais patience ka ya patience que vanda ka kozonga siko te vanda ka kozonga siko te akangi pe mutema siko pe non patience on esili kozonga zonga yango donc tant que na poto déjà comprendre mère za na kati nenga zo komela bino ke no mère za la solo akomi liboso na bino obsa non difficulté za na poto za ka te soko lié so penité poto za merde poto za bisengo so poto bat ba kraka ba li poto bat mabongo ba li to bulaka bien te mususu zo comprendre donc boye ba so bu sala so nini ko biso na poto ya te ko moni blamba cher te na poto na melo lo te na poto ne mbongo mo pe poso yango forme ka 5 na hiver neige zo poya
botala kaka mutu akoma ngonze mutu opesa respect aina mbongo to bokutungisile kuna aina kula mutu nyonso mutu avana na mboka no abotama pays natal oba wana dot ai matland donc to boka kama mukengo po chiko wana te ngapona ngai nazo ba boy rapide po natika na desert itango bandeko batika liso ba 3 jours so ba 4 jours dimanche donc j'ai dans avion nga tika na desert itango pamba yango tika na luba bokomona tipo na kenda poto azonga kate pourquoi poto ya kaka te ko zonga kaka lobi tant to yaka to saka ba démarche pour ya poto tant to zonga to saka ba démarche pour ya ope na poto ba sasa baza pe kuna oba bongo bali babongo pe te bali poto pesa ka ndinga wana yene nga zongi bo azongi pesa mboka na ye awa akoki yango susu te donc faut azonga donc sengela zonga azui moi pantalon na za ngi bali mbali wana kangi valise ye azongi na mboka na ye esala ka ndinga ba mindele pe bongo na kuna na vi basala na mboka na tango ko kapé zo mundu la zongi na poto na mboka na ye esala ka ndinga to bota ma te to kufula ate o to zo kufula wa zaka ka mukano ba mal chance mususu na donc ba substance to ba circonstance zo tinda ka bongo mais za mboka na biso ndoza a muto ba kono kufa na poto zate ozo mpanzi wana kwa donc kibuti ba circonstance nga kibuti nga zana ya ko makate ya ko ba no visa beaucoup pour c'est pas la peine comme le pour ban vidéo zali quoi ba peso ga likambo ngo quoi oh c'est bien le belaka kibuti ya ba quoi passer passage à chanter en tout cas vous allez se trop ba vous vivre frère yemo na kati kimbo akutipona ba détail to ko pesa ba ngo détailler ba mutu vous allez se trop pour des stars au Kavoa ça il faut le bela malgré tout commenter na commenter bon biso kotoning frère bonya otolo babo tant que tindile te frère c'est une possibilité ali au bois que biso makomi makambo lo baya tout ezate na souhaiter na yo babo zanda pambola déjà tout comme chauffeur comment bosser faut dans une série faut penser à futur autant la ligne au sala courage à trop courage à trop se battre la mosala on déjà récite battre la mamboto bon ils sont un jour tout le monde là il a fait José un jour tout le monde a bisoto malgré tout ba merde bon tout ça avec fort to ya mboka tout le monde a trouvé basuko sur la malam et puis la relation qui va sans oublier bon frère José Murazo Poya il y a beaucoup de relation sur telle que Alino Banani va vous appeler Gaucher Maldoché et puis tout platine de l'ombota tout Maldoché Sérodette Frère Pichou et Koulejo entre parenthèses Alino nous sur l'ombote la courage à toi il est l'ino que tu as la bazalaka de temps en temps alors la courage à toi pour souhaiter que tant que vous avez en boca tout quand même vous maintenir l'équilibre et la vie sociale il y a Kinshasa et après bon la vous qui s'appelle des stars bon il ça comme entre parenthèses au complet bon vous allez bouliser c'est rien préciser ma compote c'est bon ben c'est ah vous la marque alors la passer message na yimo kokati le grand prêtre bon pour ngai ba massa na likambo mingi te ya bolo bon likambo na kati malobaki na bosa kotika kotinda bomuti na bato molongani ya so Bernard na kombo ya Doro pe na peso bote Adolphine espoir ezali se nzamba pamboli ovivre parce que place Vendôme et après frère José na pesi sur ba parents sur bote ba de espoir ya libérer na koyeba kosola na bango alors nazali si message pas ya grand prêtre kati il a enchaîné les années bon mpona ngai bamasa na likambo ya olobate ngai nafandi na mboka oyo te meto ya mboka moko na José ya lileki na ngai ozali awa na Allemagne lenga nafandi leta mosusu bon nazwaki metro mpona koma awa comme l'habitude ndenge mpe na kotalaka bino sikoyo loka José azokita ya nazwaki metro mpona koma awa tokutana na José ye moko José ayebi poto ndenge ezali
donc toaki koluka après kodia tokozonga mais Josa zozonga eza teke Josa aza na mbongo mingi eza teke Josa akomi na mbongo mais Josa azongi mpo ntango yango esengi ke azonga yango wana Josa azongi donc Bokilo Caro ndenge Josa azoya donc nyonso boyokaka epai ya José mpo Josa alileki nga na yaya donc oyo Josa koloba ni yango wana esala makana ndenge Josa azongi eza te ko José boye oyo nini te Josa azongi ne bien problème moko te mais nyonso bosolola bon mpo na singa na ngai Bokilo Caro mpo na singa na lisusu na singa te singa deja se elongwa omoni mpo sikoyo toali na hiver donc fo kolata bilamba moko ke mpo na bamalili banini me nde nalakisi yo omona nasu na singa te mais singa na ngai wana ezalaki ya kisi te ezalaki ya kisi ya mbongo to nini eza nde singa na ngai bitumba mpo nga nalingi tro kisi ya bitumba olere nakomaki na ngola nazwi kisi na nga mosusu ya bitumba mpo na kogarde ngai mais eloko nasengi opesa na limbo te opesa mpe bido mbote opesa mpe famille nyonso mbote pesa ndongo mbote bana na ye mbote bamama bango nyonso mpo mwaye na tanga eza te toyambi pesa bango nyonso mbote na banoko ngai awa nanga nga na problème na motu te naye nde koluka soki nazwi na kosalisa bino mpe bosalisa ngai bobokola ngai ti lelo ndenge nakomi donc mwana bosanaka tata nete na mama ne kidi tata na mama kidi famille po tata na mama ka te moto babokolaka mwana donc soki nazwi na koyeba bino kaka mais poto ekipaka courage te poto eza chance soki olobi olanda courage lobo oteka ndoki obi oteka biamo mais poto eya chance soki oluki mosala chance no etombe bajo na mosala omoni bolamu ya poto mais soki ozwi mosala te okofanda kaka ndenge wana eza te poto kolata malamu bilambe ya nango pambapamba awa bilia pambapamba mais nde to oluka nda venir donc ifo mosala mpo zolio biso wana poto mosusu akosala mosusu akosala te mosusu akotinda eloko bolobi ame ndenge nini yatindaka te nini okende nyonso wana ezali chance tanto ye ngonga nde ekokaki awa bamisusu batikali ngonga na bango mpe kokoka ntango ozojosanso ozalaka malele bona na mingi akoloba te pesa famille nyonso mbote pesa nali mbote pesa bido mbote pesa baleki mosusu mpe mbote na bandeko mosusu ngai nana ngai bien nazokontinue kaka koloba mais eloko moko nde na regrete Bokilo Caro mwasi na nga natika na bangola donc mawato bon nayaki na mwasi na ngai mpo nazozwa baletre ezowutaki ke kati me ndenge nini ajepusani yo mwasi te banini te mwasi na ngai yayani mais mwasi na ngai na bangola mawato adekone kwa donc sikoyo natikali sec mais avec le temps nakozwa mwasi mosusu oyo tozalani mpe tokosala fami bon mpona ngai ya mingi pene eza te napesa mbote ya tro na ser Caro malgré ser Caro oyebaki ngai te na mbote so na mama komwena mama Silu na mama ya Boni bambote napesi mbote mingi surtout ser Caro bon oyo azali moko tovandi esika moko na kati ya mboka nomane tovandi 3 ans vraiment sans problème epi tozokabwana ye azokende ya titika biso vraiment tozwani problème moko te kokwea na kati ya mboka wana ndenge azoya en tout cas problème ezala te boyami na ndenge ya bosembo botike azala calme abule oyo akobuli na kati ya mboka wana donc ya mingi mpene eza te na kopesa mbote na quartier nyonso kobanda na vau kuti meteo nazali mwana meteo bato bayebi na nsima ya mwasi na nga dolo bambote mingi nabo bayebaki nga mpe mbote mingi ya tro vraiment mbote na gauche mbote na serodet mbote na pichu alino kelo talaka tokomonana
nyonso baidea koya ezali dimanche eza mokana nzambe apesa nyonso tozokanisa tokanisi mwa makambo ya bien tozonga bien espoir eza na mboka kote toza na bamere toza na basituation moko malgré po toline boyebeli yango ke tuso kokomi awa tozanga bien mais kolia ça va mpona tondimaka yango kolia okemaka motu alors mpona kozwa bozwi yango mpena mpo ndenge esengi ndenge bokanisinaka donc eza ndenge wana te awa eza facteur ya chance donc kuta na chance ya vie bien okobonga obien koma alors yebi te tuka ya mingi ya koloba te napisika mbote na bato nyonso tosukili wana bango bon et puis ndenge mpe tofandi awa malgré tout toali bamasa mais nde twana vie na biso oyo tozalaka ne elongo malgré to azangi message mais du akokozala na message nayebi te mais nde ali vie moko tofandi ne secteur moko oyo vie asungaka biso apesaka biso baconseil moko ya bien vraiment ntina lelo ndenge tokomi bo et puis vie alingaka kolashe biso te nakotala ya livie kidi papa mais nde nakovivre en tout cas aza jeune donc vie tozalaka ne ntango nyonso baconseil makambo ebelebele vie na biso kote oyo ye donc tovivaka ne vraiment okanisa jeune mais respect ezangaka te mokolo aza mokolo mwana mpa aza mwana vie na biso nakobakisa susu mwa parti ndenge frère na biso aujourd'hui aza mokende ya nakobakisa mpo na ndenge frère azokende napesi mbote na bato nyonso nabosa bato na moleveni nakopesa mbote na sœur Caro mère famille ya Boulida ye petit frère Mopatasi mwana mokongo totindeli bagasa mpeshe daye boyebinga deja na vaku po de sala raconte bino tout ça napesi mbote na bino tu oyo bozangaki alors sœur malgré tout toyebani te mpe nabosani te kopesa susu bolongani yayi frère José Sophie mbote tokokutana na fitire ngai nakumba serment et puis frère ye mwa raconte mwa mama mosusu alors sœur Sophie bambota trop espoir ya alike yo kokoma mpe mwa makolo tika te nzambe apambola voyage ya molongani na yo mais sœur totiki maso na maboko na bino bobino boyebi tere boyebi ndenge boencadre lisusu alo boyisala neti mama yele mpe botya ya lesi mpona encadrement na ye mwenda molenge ya kobasa mwana ngapela bakisi mbote na sere na biso Sophie mama oyo mokonani ya biso Sophie yo ndeko azokoya frère José azokoya yambe mpe na maboko polele lobi te yoka te o soki ndenge nini donc bando Sophie okufi bobrome ate okufi lesaseli topesi Sophie na maboko na yo Sophie ndenge bon toyebi ndio na bafoto na balettre maga personne tokutana tele kala tomona na biso na mboka wana tokomona na mer tato oyo sone ninga kalme ya bien toyoka te ni boyo na boyo do sino ikozala bawatrupu na biso na yo mpe toona zangi yango wana topesi lobala te pesa nanga bagrand mbote vie na biso doyen yaya ya baleki natangi ya Carole natangi bon Sophie tozoba Sophie oyo ya mwasa José afaki susu sœur Sophie mosusu bon bana sœur Sophie mbota trop Niclette oyo babengi koko babenga Niki na Arlette ngai bikaka Niclette na Arlette bosize ngai bananouche oyo so donc papa Kelly bouldo papa Kelly donc papa Kelly so patience Karine moi moke wana mais ça bon apombo pese mbote te apomba pese mbote to pe balibera mbote trop bana katitu mbote trop quoi donc c'est mbwa kutumbo mbogo kwa jeune tala kaso jeune fiso kenene na pese c'est Sophie kuna kasuko kwa koto maba so ni na sembaga c'est Sophie na sembaga mbote trop Sophie toyokaki ko toyokaki totikieleka tobandeli vie ya sika o toyokaki na poto lelo mobali akokeke Kinshasa eza problème na ye bobomisa soki yindi lobi eza problème na mibali po toyokaki koza lukuta tukokoyela ya solo me toyoki eza ya solo po preve eza te peza ya lukuta po preve eza na kote zombali mobali oyo yaki Kinshasa bobomisa bosala mbuma malamu oyo biso tosuete
soki indi lobi eza problème ya bino mibali comprendre biso topeli chance okolaki bana poto apesa baka conseil te soki mpe ndenge nini mobali obeki mobali obena masaka na mabale soki mpe ndenge te be na poto akoma bina frère frère okaka frère pengeno liloba zwi bible akei akoma osambela biso kolandi libala ya nzambe ezala esengaka to biso komemela nzenga mobulu biso mpe ndenge nini omafrère mopalita bafrère baza ebela wakodekonise frère apambana aso masaka te soki amelango ye oza responsable faut que bah quand même donc on peut dire que là ata na batongo mabaya talaka kaka tayi na pala zoka mpona kwiti zombran na poto mutu achange akoma mpena ngai liloba kwa lelo totindili yo ye zoa ye mpona Sophie kwa Sophie oka atusu mpona Sophie zoa mobali bofanda tanke mwasi na mobali tosouhaite bino bozala couple moko heureuse ya bosimba mpena donc bosimba na makasi kwa bosimba na makasi bon kona société po nini joza akeki Kinshasa wana 5 à 6 ans soki osimba nango susu akoma moto balere tu zombrane ndenge afie kotinda bozala pasi bino kaka bisengo bino kaka donc bobatela libala bino mibale mpo bobatela libala ya mwasi na mobali kwa bobatela libala donc nange moloba te kati ya un problème okokomela ngai ngai bine nakosunga ndeko na ngai zombrane soki okoki kulangisa okoki te komatela biso bata poto tobini tokokomela ye po tobi vi na Kinshasa tobi na vi ya poto tobi chapeau te tokokomela po esunga faire zombrane donc après son bout trop maluto ngana okomatia comme zaria ye a messager quoi donc ngapena komela na yo te la pisi nga message quoi donc ya ebisa yo ndenge to ekolekela kaka affaire osali ko malamu non plus faut na ngolo ngalo zara la poto zara ngolo ngalo mani après ça peut-être la pêche carte tout le monde trop ba ja makao ba mo partage du commun moi mon Congo ma tout succès là au petit mais respect ça la respect na ko respecter ngi muto mukiri donc la pêche ba famille tout le monde trop ba ouais pour là aya ntsukula mbota trop mwana Congo mwana Congo bela trisoma mwana Congo bela na Grevelin to bela mwana poto apesi mbota trop ba géri ba Bernadette donc quartier tout kaka mbota trop bamsu bozangi ba courir bon bato bakoya koloba o bakoya baloba mama bandika sete so mpe bakoya te retard donc matolo kosala bandivile tokotinda kaka kotinda kwa donc mpona suka yango mpona ngai eza esengo ya tro ezotanga yaka toloka na esengo ntango akokabona tokoba esengo batikala ine lite yango tokuta donc dere jour kwa mpona nga dere jour yango mpona misusu donc bon José ok malamu mbote donc tous bina si kwa wana badi siko ya zongi na koka ya zongi na koka nabi kama oya mokolo ya suka mpona kati eza dernier jour bakutana na José donc moto ya caméra ya suka bomona yango oyo José okende malamu bonne chance po pesa bango kaka sango mais tokutana kaka otikala te malamu merci ozala mayele ndenge mayele yali ozala mayele batela séjour courage yeba koluka chance mpe ezala natikili yo merci donc mpona kati mokolo ya suka mpona nga mpezaka mpe mokolo ya suka donc ngana mokolo ya suka te tokutana lisusuokutana maputu yenda nazala aka na esengo azonga na esengo natikela bakurie banini donc problème eza te ya mokolo ya suka donc ekambo lopeza nangotika momakisao babisakotonda nonga nayembi na kosala mbote sikoyo kibuti masamba masama boniko satalatio nabike topesi na bainosa nyonso toyebi nabike etali ekweya soko mpe ndenge na komprana te soko ndenge na kofaseka problème te nali boyoko napesi masamba mboto atro bajivela tu mboto atro naza toujours moto ya mokili malgré tout oyo eleka na kati ya jivele nini contre affaire nakoloba kaka mpona makambo ya ser soko mpe ndenge nini nala problème te oyo eza makambo mokili esilaka nango napesi bino tu mboto atro bakla na mboto atro balongo tu bayebinga kua mboto atro esengwa mingi mpona ngai eza mokolo ya suka tokutana ndeko na ngai avant dernier po tokutana susu na bakisasa so mpe na baponi tokutana susu po avant tokutana susu donc oyo mpona ngai lelo mokolo ya suka yango ine abita na tika yango nayi te so mpe baningi nasali grand voyage kua nabakisi mwa mbote nanga susu mpe molonga nanga mopanzi nanga mpanzi na tirina bule na losaka kaka mama oyo kuna milengela kaka
mbote ya tro na famille na yo mbote ya tro Laga pepele na kati ya Bundesliga. Donc cela ni ya lettre ya makomi ya maloba okutanaka na ye bokosolola nyonso eza na maboko na ye alors problème eza su te mbote na petit brinon camarade na yo na confection yo mobimba Grand Didier mosusu nani Grand Didier na Yamai Yamai oyo tozobaile bok na kati ya atelier mpona nsima machine ya sifflage wana bombinga kote wana bamoti ya tro na maso nani Alpha nanza sina rafudla kwa dani. Bon, sima monika pesa bambote tana banzela sima kutali. Masa bambote. Bambote na ma notice ou la notice qui est là bambote trop. Zoro no ngane. Zoro ngane mutenga. José Lopez appelle ba Lorette Mote, Lorette puis Linda. Le baka ko jera mutenga pesa nga po. Lorette Linda. Nini bande ça va on bouquet. C'est ça tawaye mon pelo. akoka na ye Kata pose. bakulumani kakati kati
Quelle boîte est quoi? Arrête. Arrête, si tu peux taper, tu as ma carte. On va voir, on va voir. Voilà en photo. C'est là. Même si tu es là, tu Boya mbango. Oh, frère, je suis pas là mieux. Oh, yaka. Kare za talo. Sio zwa hii. Yaka. Eh, ba unya tate. Asukota. Wewe kama jizo ke ntike bembe na mbona. Yaka frère. Tosinyonga. Kasi on a dit que tu so ke ndeni tu pousa na mbala moko. Odzibi so. Ka photo ya tombe la ga bongo. Mususu na kati ya gol banga. Ah ouais. Ma, José. 50 balles au madame Silo, dans l'article Tara, il faut la tenir muni ma trop, 70 balles no yango. Madame Silo, comme il a gagné dans la soirée primus né, ma commis, on a zo ba mergo. La 50 balles après primus moko comme il a gagné. Oh, on a gagné la télé munu inspiration. C'est 50 balles. Oh, mergo. Comment le quel option on va explication comme. Cara bon, on va faire. Vamos ver ça aqui. Ça va là. Mais à qu'est-ce que c'est là Yo, c'est pas la comprendre. On dit quoi? On dit ça sur la photo. Et pas José Nakino. Négatif, voilà. C'est un coach. Le coach a montré le team. Ça, c'est bon.
So filmer ma biloko wana ndeti ba ozo filmer wana ko filmer minute belete ko filmer za 30 secondes ko ça litoko soki esili eza mawa trop po bango bakokina filme lisusu na luidi tatango kuti po etikaka ya biso bakali bosa eloko te contrôle bien la caméra na caméra ni da tote po ya moto ni haji est-ce que Rero te volvió a ver? ¿Eh? Rero volvió a ver. Ore? No, apenas ça me bien dimanche 14 c'est moi c'est moi kocha batankinga kibutu Barulhinho. Waweza mabe. Kontra ya pro. Vamos lá, ya pro. Oh, vamos lá, vamos falar cala tá lá. Oh, ya pro pe kota. Osi bastante na loja ainda kuna bisolo. Solta a freio. Mas tem tizão tá aí, Bite. Bebele. Ah, tizão. Não sei lá onde eu vou. A coisa da Bitura lá, o bom é Bitura ainda. Pero, eu tô dicando. Mamoni, eu tô dicando. Oh, Bitu, kaka, eu tô lá. Pesa saka posha kwenu. Dosuko koti kaka ko to comité. Teso atata ozo. Dengo zo kota kaka do ozo bofani. Colante. Tutindi uno poco di resili, poi subito un esempio Kasi. Io sono bulo la colante che Batagua fina le tazanta. io Ngani massage. Ha? Umone la massage ni ngoma. E come isso que cursar isso. Ah? Calma que tu vai fazer. Smoke. Eu vou ter uma cola base ó. Eu ia para. Liga para bravo. É a própria. Atitude. Na zubra mubimba wengi na wengi. Ba cola base on Nicolo ali a couper. Ha. Oga frère nga zana frère sumuki na. Oh, frère sumuki. Não, o áudio bolo, mas quando não se nega essa sumuga aqui. Não, quando ele não cuida. Eu vou bater.
ça tu me l'as fait attirer à sourire. C'est moi qui n'ai pas boy, ça soumuka. Mais azana non. Ouais, frère, faut aller dans ma salon de vini. On va voir soumuka. C'est moi qui n'ai pas ça boy, ça soumuka. C'est moi le long de terre. Ah, qui a boum. Voilà. Vous comprenez qui toque. Que tu sais que nous souffrir. Ah, nous tu que passer ah, on va se manger dans mon canal. Tu as dit ah bien, donc nous souffrir. Non. Donc basi mangana nzela. Basi nazana chanson nzela. So donc tu as quatre ça pecho ba kola pe ko mula ta mon ko tona. Eh ba kola wana mo. Mais ali pour que ba tirer mo. Sikoyo awande original na bango poso moko original siko original tango zo mona ba figi bani tango chaka sufi aje basi bachaka bisonerera zoka sibana mai baza awa yuzo zoka côté te nazo paysage nanga kitoko bino si to lembi bino ti benda ba immeuble wana ti frère c'est côté kucha danser côté azoya azala nzasi na ye oka misusu meleke non 40 heures biso mtoko pena tura yango eso yati oyo eke mwana mere renga azalaki na nzasi na ye mona batentation batentation omona bango grand kamindele bango omwasi ndenge azala na mamboka sokuti poto mwasi mbalinaka mo kasi ofondise bino baye kotaloka na hotelo mokolo te biloba dimanche ekoki wana na église kosambe po oyo eviteli batentation wana ntango oyo yokela mpe mateya wana ovandi wakala lino kataka mpe mobo kozaka kaka te kozala monotonie oyo direct bora muke kakati obiki boye soki bana tongo kasi yo mpeka ndenge soki ozoyekola amo mpela fala televizio na kena ngo ngani ko bimete na barabara na ko wewe ozungusika penzela se wewe ndo bano na ngani so yango ezali ko ba batela filme nakozwa mpe nini ezala solasio moko toni nazoka bien minute apart pour solo plaisir pour solo bana te usani non isinini poso wa yimba na place à jouer somo non porca la semu kati ndenge aza boye disa sa sumuka te obilo bozotula ote bazokende kati batezo basumuki jo sa sumuka na ye seulement mpenza odisa yatenga ngene siko sengo kana bana benda val ndako ngai bavale ngai nga bakilo na ngai nakosuta moto mosu amema nasuti o yetika nano bakoli awa tozozwa bakoli mbongo eza te trop de coli vie ezovimba kaka kibuti ezovimba kaka vielongi mbongo nde eza te kaka bakoli kaka simbongo yango ezokenda bakoli mbongo nde ezozela so olingi ozala lowara osomona eloko te wana
na solar te mais nous avons week-end ça midi je sais na kin Descendi. non c'est ça non on a no win kilomètre de Belgium azongi vous allez me dire azongi lobby lobby j'ai dit on a dans téléphoner pas moi téléphone na tongo azate tout ça midi azate na ba 9 ya mini wana ba beaucoup na zele cousin ya ba FV ya kutozi oh ya ba FV na yo ça non rien comment ça me fait hein nem pra José o link sumindo na dia oh vem Já te chamou do já te chamou do gua ah mas câmera como não José bande que nem que que faz José já boa cousin oh je sais bien non JP qui coca lemba cousin já chamou do gua tá cruzando do fone que essa coisa na que está é quando não vou está me dele lodo que está ao vivo aqui Suíça bem grande bem grande essa telegram não é essa telegram quoi se sirva nido vai balengue mar do tudo do telegram né charambo do gua taranga api yo salut Papai José. Je le commets tout là. Déjà quoi, parce que ça ça le déjà. Mais non, mais bater pas José, mais moi il y a samedi ou ce que j'ai dit avant Kende. La pena qui est trop. Dès que sur la première ça va monter tout sur la mission na yebi kuna na secteur là quoi. Bon, ça OK. Benga giyo pona samedi na savoir revoir banini babon. Na benga giyo po. Na benga giyo José, na benga giyo pona ma savoir. Malheureusement na le serment, na benga na tongo ba bimi, na benga na midi o bimi, na benga na 15h o bimi, ba 17h o bimi ba finalement. Sina na 20h o benga na se wana za gida na mini po. O ils la vieux na so. Gida benga na 20h. Benga mercredi. Mercredi na 20h so gina. Mardi. Non mercredi pas longi jeudi de. Te alonga ki mkuna mercredi. Alonga mercredi. Akela na Augsburg. Mais juste benga mercredi na benga ipa mane na 20h ya benga ngai. Yo benga na 20h nga pena na gira kula na ikaseta la. Ngina na ngolo bate po benga rapelenga na poko wana nga so bale twana uzwaki yango mais c'est ma pesa uzwaki yango na ko fumera mo so fumera bale twana. Is na pesa ba mbote na ye bidon. Ora di mingi, non io vuoi sarate. Vuoi pas sexual isso. Não precisa muito para ficar. Na foto na encontro, nós na breve foto na mulher na só que é um déjà. Merci message para José, é donc eu que eu déjà. Deus muito para Filipe. Filipe, que se está, mas não, ah, comprei isso dia. Filipe, na pessoa que é muito, só que José assim, aí história. On peut se faire un mot de banane. Mais tu sur le secteur quoi. Tu vois, bien que va bien manger dans le monde. Non, je sais. On va parler de numéro 26 na si. Petit peu de fois c'est bien on partage, c'est bien garage. Aí pera, você vai para família mesmo. Musungombe. Fumagilaza wanazo filma, wala tira masini. Fumalaza. Bon, je dois dire la na yo, bon non, c'est mon ami terre. Je dois dire la na yo bon. Mais et puis non, pas ce message pas caqué. Mais bon, quand tu connais ni cousin na ye qui ba avant na parler mon quoi azo la déclarer ba lettre sur raté ba nini bon explique hein bon na zo lettre na ye